Zambo yo die donné azo salela apambola yo. Yo ozolanda pasteur die donné partout dans le monde. Moi mikolo leke belé peut-être tozo bengana te, tozo solola te et bozo mona pasteur die donné te, pasteur die donné na bino ngai. Pasteur die donné bikam officiel télévision. Plus 242, pardon, plus 243 code à Congo RDC, 84 84 31 161, Benga Pasteur Dieudonné. Tozana mama likambuna biso tozolo bela, homme démon, femme démon. Yesu avandi na Jean 6, 70. Yesu avandi na baye kolina ye. Abandi koyoka douleur na ye ya liwana ndenge bakobaki ene kulusa kokufa liwa soni pe liwa somo. Na kati na ya bongoto alobi ke eske nzamba kolongola kupo te mbongo ya souffrance. Etant que nzamba moni souffrance na ndenge koya liboso amoni na nzoto bo amoni akokuka yango te. Ebandi ko sali passe abandi koloba ke n'est-ce pas ngam na ponaki bino ke bozala ba disciple na ngai. Bozala qui éparpillé, Simone Pierre ngana lokoti ozaki pécheur. Lik yo zala qui docteur. Mathieu yo zala qui muto ya l'état. Mais na bengi bino na nzela na ngai lelo boye bani to komo tambo na bino partout dans le monde. Mais parmi les 12, kutu bozaki 70, ba misusu bakoka makambo te mo persévérer. Mais parmi les 12, moko na bino aza démon. Nous avons demandé à Judas Cariote où il fallait attaquer Jésus. Bazomona mutu ye na maina makila. Mais na kati na ye aza conduite na Saint-Esprit sema sabunzambe ezate. Plus loin, Jésus-Christ a pris ses responsabilités. Que le coloningi ruse oza rusé. Olingi makambambong zwa kesi yango simba. Makuka yikutute. Akomukolo pa makamba ba parfum fa ko ba tekango ba pesa ba bola mbongo alinga ki makambo ebele me mbongo ya banda ko simba akokaki yango kakate yo mtozaki ministre ya finance akokaki ka poste na teti ake ko teka Yesu na makuta misato qui est derrière ta souffrance mutu nyonso to bala na bango to kutana na bango o comprendre que te o aza mwasi te o aza mobali te o na bolta oyo mwana te ozotola ba caractère na ye oaza mwana abimana libuma Satan. Oui, nga die donné na moi expérience na zanango oyo na kutani na makambo. Mais na koyebisa okay to banda na nkolo na biso Yesu Kristo. Aza mwana bimi na mai na makila ya papa Joseph na mama Marité. Oyebi histoire très bien. Na yebisaka batu ke makambo Yesu asalaka, makambo Nzamba asalaka, Satan na pas salaka. Kanisa li sola Pharaon na Moïse. Moïse aboki nzete komi nyoka. Pharaon le bia abiloko pamba biso pe to sala kango. Bata Pharaon babwaki nzete kompe nyoka. Mais différence en Nzambe na Satana ba nyoka ya Moïse ba melaki nyoka Pharaon. Makambo ebele oyo moni Nzamba salaka Satana pa salaka. Omoni libumo ezemi ya Jésus-Christ. Nzamba yeko yebisa Marie ozui grâce parmi basunyo sa mokili. Okokumba zemi yo yebili solo très bien. Yarabi papa na kokumba zemi ndenge nini ngai relation moi sa mobile ezalaka nango te. Papa Joseph azana ndaku na bonga pe azana ndaku na biso tokuta na pourquoi entre fiancé na fiancé na ye. Bref, abi yo vanda kimia okozwa zemi en vertu ya Saint-Esprit. Kalami ite papa Joseph abandi komona mama Maria abandi koboka zemi tune mama ozana retard ya nani. Zonde tozaka toza ba botana kende kotana la Bible okomona dans un premier temps bakabwanaki basalari bazwa ba potani discussion incompréhension alobi na yebite tango kikolala Nzambe abimeli Joseph abi papa kanga monoko kende kozwa ya za mwasi na yo. Bref, Jésus abotami landa les sous histoire tango Yesu abunga ki bakebe bayeba fête na Jérusalem. Après fête, maman Marie baluki Jésus-Christ na sa na ville bazala ki ba monete ba bon to ke na biso na mboka na biso na Nazareth.
là ba komi na mboka babi ah José a comité ou a comité to zo kanet Kinshasa kimpese ba kei oh to zonga c'est ka combien ate azaka na mboka place to zaki osala na fête ba zongi ba ke na salle moko ba ke kuta Jésus Christ na âge de 12 ans avant dina ba mpaka mikolo ba mona kaka papa Joseph aya kangi yo mwana Jésus tozo luka butu moto lukio nzela to mono te to titre comme la ville na biso to ke to mono te talent ozo talent passe au monde se biso alongo loboka papa bi papa tikangai nazo sala musala ya papa na ngai so entre papa Joseph na papa oya lobike papa na l'Éternel des armées le Dieu d'Abraham nani papa ya Jésus Christ Nazareth vous ko comprendre que zemi wana Joseph na mama Marie basangana kinzoto te po babota Jésus boyebi sanga zemi na wutakiwa c'est que ndenge nzambe achaka zemi na libwa mutu ngana ministère na ngana moni yango na solo na ser abisinga papa zemi bimi na kosala ndenge nini belle famille na balinga te parce que nazo bota te nazo bota zemi liboso bima kia mi bale bimi ya mi satu o yango ezate mobile azana voyage non pardon yami satu na kena hôpital ba l'échographie ba moni alaxinga ba dossier et bazo mon eloko te na kati na belela nzambe a Dieu donné na bela le Dieu qui a travaillé avec Abraham, Isaac, Jacob na bizonga na échographie bazo na échographie ba moni zemi ezemi wana ba moni à partir ya 1 mois onga na baneko ona mona ki donc retard oyo mobali na azalaki na voyage pour mobali na bandako sala musala maboko ba kenda na bandondo pona ba construction mo ezalaki kuna zemi o mobile atikaki na 2 mois tito zalaki na sali 3 mois mobile ayebiki na komi mois silanga komi na zemi 3 mois mais zemi na sima et mon ani télé ba échographie mais là to sali prière nzamba azongi si zemi akeko sala échographie zemi 1 mois pe nzamba aveuglé mobile ayebiki mois silanga fa bala abota après 9 mois mais moi si ekobota après 11 mois mobile akipa ya moté na ministère nanga Dieu donné les deux que je sers il est témoin nakolo ba makambo ma songe pour gagner quoi alors bato ebele bazemi na bango ekota ezana lisanga ya mwasi na mobali te nazana témoignage nazo sala délivrance mama moko esprit ezogangela mama moko yo bala mobali na ngai lena kolanda lisolo mobali no demo azogangela yo mama mokili mobali ne na ndenge nini nzoka ne mobali ne wana mama na bango akenda ko luke na bilima na banganga abanda ko bota te papa les garçons azalaki na mbongo ebele enoko na yebise ke to kwa ko rater mobali yo pamba to kena laksa au place muto moko abota aboti sa nde bakendaka bazwaka zemi ya Claude oyo Claude ndeko bala serre na biso église babota kate bazoka bambongo ebele me baperdaka baza instabilité totale ndelere ba koluka délivrance esprit comme ko le pas moi si que yo botolanga mwasi obotolanga mobali pardon mobali ne Claude mama na bango akenda ko luka zemi na ndenga ya bilima na ndenga bonganga alenganga selon Claude pe mama na bango ayebisa ke pona zoyo Claude ezalaka pasi noko na biso nda memaka nga na ndako nganga nde na botaka yo zoka ndenganga wana akendaki na mama wana ti na mai babeleli bilima mai alobe zongo kobota nzoka ndenganga wana abelelaki elima zim tati wata mobali na mai achina libuma mama wana lera achina libuma zemi na libuma mama wana nde babota Claude oyo Dieu donné mutakuta na makambo wana est-ce que mwana na uti na lisanga ya mwasi na mobali bana nyonso nazoyebisa mutu mama moko azolanda ngai ma sœur mon frère mama na bino yebisa bino ke na botaka na pasi na kendeke pa mama moko na mbandaka na kisangani na bandu na bakongo nde nazwaka zemi na oyebaka ke oza na semence bunzambe te benga ngai oko comprendre que ce sont des réalités okomona vie na yo comme signe makambo esimbaka te mariage evandaka te mbongo simbaka ngo te nyonso simbaka ekendaka vide yo muto ozana femme démon homme démon mwana démon okomona ke oyo na bala o elim okomona makambo ni lokola makambo mibali nyonso ezalaka te okomona makambo ni lokola makambo basi nyonso bazaka nango te azolongola bazemi ndenge alingi akoboma mutu makambo ebimaka na monoko neka mabe ya satana yo na koboma un jour yo mokumisuna kokata yo
yo mosusu na kozilo mokolo mosusu na kopesa na banganga mokolo mosusu na kozilo kisi na bomi yo makambo ne ezalaka mabe mangala ne ezalaka mabe mpe soki otali aza na banombre de divorcé soki otali asala badega makasi azoyebi so mpeke nga basakanaka na nga te nga makambo nasala mokili yo ye na vina akoyebisa akima o na mbongo un pasteur ayuti kokima papa moko na $30,000 aye kosimbisa pasteur wana pasteur mundima asimbisi pasteur mbongo $30,000 ezali mbongo na bango lopango ya kimi réputation basala pa pasteur démon baza de pasteur démon nde muto abongo ndo kutana na vie yango yo muto bali nano te yo ndo za na fiançailles balalo tala na Isaïe 30 kobanda na 1 na 3 okomona ke bozo kokende kosala makambo na bino sans toutefois me consulter muso zoba ke papa nga na tuna ka nzambe pona bala mobali na bala mona mwaso ezala mobali mususu bali vina yo baby yo mto banda kokola lokola fleur makambo ezo simba mibala mbongo bazolanda yo mibala malonga lelo bazolanda lelo bavina bango ebonga baza stable babala basi mususu babala mibali misusu metala mutu olinda olanda oyo obala démon obio bala mutu a déstabiliser yo asilisela o beauté a bebisela opportunité mbelelo za na vie wana te me bando kutana na tato yo bando kutana na mamo yo makambo no ekenda wapi tala libota bobimeli tala bandeko no nyonso kutu bazobisoke boma libala wana peut-être ozo résister pour rien soko ozomona ke ezaba ce genre de choses il faut to vanda ka to tunaka mobile na ngai yo bazwa zemino ndenge ni famille na bilo mutu oyo papa na bango aza nganga papa na bango aza grand occultiste mama na bango aza ndoki munene papa na bango obala siko mwana na yeba que tu vas subir des conséquences soki boluki délivrance te parce que yebaka ke azana kata liste ya bato kubundisa ya mama na bango pe papa na bango pe koko na bango sorcier femme démon calculer moto abimi na semence oyo mama na bango azandoki ndo mona ka bato wana babonga ka na pasi soka luki délivrance ta été ndo mona ka bato na makamaka za mayela zo ba diplôme masala ke lokote akuta na opportunité réponse des la ba réponse za ka kopango simbite ma rendez-vous ngo simbite mbongo ngo na réussir ngo te voyage ngo simbi te mbongo ngo bayibi ngai biloko ngo ba escroquer ngai makambo na bango ezala kaka bongo akobanda bien matiti likolo puissance à famille na bango abota me bendiye akobala tia comme na bana 6 kindo cha famille na bango eye bomi libala homme démon mobali na yo abima origine na mobali na yo origine na mwasi na yo makambo ezo c'est compliqué ezala mobali mususu obali ameli grâce na onyoso ameli étoile na yo ozalaka kitoko ozosala ozali na bambongo bakope banda kosimba me banda okutana na mwana mwasi banda okutana na mwana mobali yo makambo nyonso ya vie ebeba même aspect physique no bazotuna oya Jackie oya Niclette oya Paul oya Didier akoma bopona ni akomi koko boy basuki ya pembe bimi vinini oyo. Il est temps, cherchez vos délivrances. Toluka nzambe, nzambe achanjaka batu identité, nzamba délivrance ezanini, kolongola mboto na vie songolo, kozongse na vie songolo, kobimise na libulu songolo, kokote, c'est ça la libération, la délivrance. Kobimisa mutu na vie oyo abotama nango, kobimisa mutu na ba puissance ya libota outi. Qui est derrière ta souffrance? Ozaka courageux, zobi koluka. Okoma ka pena mbongo ebele mendeka ba botola kayo bozaki sako bazo botola naka ozaki na mbongo ndio zomona batu ba bendi yo saki nyonso ezaki na kati kei otikeli maboko pamba pe otikeli na banyongo batu homme de mobanda obala ye abela kaka abe eska banga abengama soko landi bien l'air azaki na balite sans problème mais banda bobala na mbongo ebimaka ba maladi mbongo ebimaka makamakasi ceux qui azuka moi les cambo il faut opération ba examiner zo sala ba $600 ba $800 ba examiner zo sala ba $1,500 qui est derrière ta souffrance pas ça yo kaka wana eza normalité pas ça yo kaka na libumu pas ça la première opération ba commencer nga deuxième opération eza normalité bo ya bo senga tokoya toko sambela tokokota na consultation prophétique tokoyeba qui est derrière ta souffrance pas yo sero azoyoka pas yo frère azomona qui est derrière ces souffrances. Obandi koluka mbongo bandakala. Oluki kopota bandakala. Oluki musala bandakala. Oluki élévation grade baninga nyoso ba matabo ba koma na standing moko bo oyo lekaka na ba capacité na connaissance intelligence sagesse. Lelo bazali kolo na yo lelo za na ba basse classe.
otikalaka ke mwasi na yo be mobali no keneka pa ba camarade no wana ke camarade na koma na mbongo ya koma directeur o koma député ma yo siko yo wana azovanda na mwa ndako azana bana 17 azovanda na ndako chambre salon bana na ba ko s'en sortir quand bana bato zotika belebele na mokilo oyo tolukanza nous avons un Dieu tout-puissant notre créateur makambo soko zo simba te zongela mokeli na yo oya tinda na mokili tuna yeke nzambe qu'est-ce qui ne va pas pour ma vie tuna ye na nzela basali na nzambe bakoyebiso ke vi na yo tia un problème sérieux ndozo bunda na makambo voyage esimbaka te bamelaka oka bambongo ambassade nino kete intervenu no salité makambo esimbaka kaka te ozo bundo s'en sortir na vie que au bas là au bongo réussir vie mécanique automatique vie automatique pas les attaques auquel on titak tikotak simbi te yo il faut kaka ba prière yo il faut kaka ba jeûne pour les cambo simbi faut que ba retraite ndo simbi ka moi $10 simbi $20 aussi longtemps moto muso azobebisa 3000 4000 5000 na mukolo moko mais ozo sala jeûne pour $20 qui est derrière ta souffrance muso sokolobake na lukaka nzambe papa na luki nzambe na banga nzambe makambo ezo simba te oyebite lisolo moko ye Élisée maman moko azokende pas prophète Élisée que mon mari était ton serviteur il craignait Dieu mais akufi atiki banani na kata souffrance na banyongo c'est que quelque part akataki na lienté akataki lien souffrance te abimaki na maboko abatu oyo ba compliquera vie abatu te serviteur de Dieu makufi atiki banana vie pasi atiki na banyongo lelo papa zate mama zate mozo subir ba conséquences oyo na liboto bimi bitumba boza nango eza bitumba o papa na bino awuti nango eza bitumba uti kota bo mama na bino mais ana nzambe moko aza awa chanjaka identité batu akokata lien bo papa kati lien bo mama muto bala wana za mutu te oza na démon na kati ndako na yo ozo mona lati poso nzoto mais asemas na wuti na lisanga ya mama na papa te minute za mukembe na betele bino masolo et ko comprendre mwana moko azo témoigner baye na mwana azoba ke papa miso baye na babi papa boyoka makambo mwana azoloba mwana azoloba nini ke papa miso nanga na ki na libota o esili nazozonga kote na utaki pona ba mama ba parents bazomona ke muto a mwana ezana ba problème baye na bakolona biso basala nzambe papa yoka makambo mwana azoba abandi koloba ke mama lera kendaka na village natal na bango lera ke ko songa mama na bango o azaki na village natal ke na liziba ake ko toka mai nde mukolo na kota na libuma mama e kokuta ke mama wana na papa na bazaka na mbongo ebele bazaki na mituka bandako mapango commerce ezo simba évolution ezalaki mais dans le monde des ténèbres basali calcul ndenge nini toko déstabiliser couple o mbongo makambo esila ebeba batika la par terre l'air baké na village natal mama ki kosunga mwana koma na vie ya bien aketi na village na bango notala mama watika na mboka na bapara na ye l'air abike na zonga nano na biziba place botoka kama yoyo nde place esprit na bata village ba koti se esprit wana aye papa ko yeba nene bika mwasi nanga to lala nembe to moko mama azuze bref mwana aya bomi mwana lera botami akomi na âge moko soki ya 5 ans abandi ko boma abomi mwana liboso abomi mwana mibale misolo babiloko papa ba bien papa bref parce que za minute za muke mama ayeko tikala maboko pamba papa tikala maboko pamba bazongi ti na lupango na bango mwa muke na ba lie moko rekile alors nde mwana abi papa bolela te miso na ngai sanini esili l'air bazo mona bango ni ke mwana biso abeli boma nzoka nde ezali boma te abana ko biso ba réalité l'air ba ina makona biso basala nzambe mwana zolo bake na yaki ka pona déstabiliser na boma na sisi bango nyonso yango wana il faut na zonga o zonga api na zonga côté na utaki c'est que na monde des ténèbres na monde des esprits nde ozo kana obala lobi nde mobalo bala na ndako nde associé o bolinga bo sansene mbongo nde moto zolingo tina mbongo ke nango voyage à lo marchandise est-ce que tout ni nzambe olio kota na ba makambo minene est-ce que tout ni nzambe webi teke libala eza vie ya moto o boko bandola le sika moko ya chezolo yo po ya zopema yo po bendi pema na ye pa be ti mokolo yeso ko ya nani oyo kolala kana sika moko o boko bota ne bana
ezana ba papa mususu makambo ezobomba na samu nde ozomona ba tension nde ozomona ba AVC nde ozomona ba mibale ebele surtout mibale bazokufa avant ezana basi ebele bazokufa ba tension eleki ba problème mobali oyo nga na bale eske aza mutu mama moko azosanga papa nazala so nalali ti nalamuki ba 1 heure 2 heures nabandi kotala ye omona ba geste azosalasala eske nazala na mobali o mobali mpenza oyo wana wuti komela masanga okotombele po bwake libanda akoyebele kota kostokaka malili ya 5 heures aza mutu te sike ye na libanda aza na mwasi te ma aza na basi ya salite ya babare nde mobali na yo nazoyebisa mutu moko tara eza te benga pasteur de donner bikam officiel 84 81 161 okomwa mwana wana ntango baye na ye nga natuni ye mwana makambo ozoloba oyo abi te mutu na nga ezosala nde lera bandi korelate makambo asala badega asali na famille nde baye komona bamonisere babi papa sikoyo babi papa tokosala ndeni ngabi te eloko akosala ye te parceke okosambela ye te ke vine echange ngabi te me mutu azolobaka aza mutu te aza demo parceke bakokosambela demo nazoyebisa mutu moko avant yo baboma yo avant libala no ebeba ya bango déjà ebeba déjà avant homme démon femme doma baboma yo ye fa kufa avant tunanga pona nini oyebi ke nzambe Jésus Christ azoyebisa bato ke mutu moko nazani awa jida aza démon oyebi ke avant Jésus Christ akata motema Judas akende komi diembika akufaki avant Jésus ake koteka Jésus hein abi Jésus baboma ye mais avant Yesu wana kufa Judas midiembekaki akufaka avant Jésus nazoyebisa mutu moko aza nsima pasi na yo acompliquer vie na yo adestabiliser yo même santé non eza bien te makambo ya vie ezosimba te atie vino na retard na makambo ebele nzambe azochange situation azocomplike ye libulu oyo alingaki yo kota ye mondaka kokota yango souffrance oyo alukeli yo souffrance ene ezozongela ye bamaladi nyonso abwakeli oyo bamikusa ndenge nzoto ezobeba wana maladi wana ezozongela ye au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth nzambe oyo tozosalela aleki ndoki ya famille na bino te nzambe oyo tozosalela oyo aleki puissance condamnation lois établie ya famille na bino te même homme démon okutane na vie femme démon okutane na vie aleki yesu oyo te nzambe akosala ke soki réellement ayaki kaka po atrouble vie na yo kala mingi te sambela bien nzambe akokabola bino mibale naye kokabola mabala bato te mais avant yo kufa nzambe efasalaki asepare bino moto azoya boye azolanda batelefone bacommunication ya mwasi wana aza mobali na yo badiscussion ayeti mwasi asiliki abe ezalaka botaki epa na bango lokola ye azalaki capitaine alandi mwasi ti epa na bango revolver na mopanzi abinga nazofingi ozokoboma mwana biso babokilo bakoma ogangela mosoda wana po abalaka mwana bango abino bosaka na ngai nakobare bino esasi pa abeta papa bokilo abeta mwasi na ya bomi papa bokilo na mama na mwasi oyo abalaki est-ce que wana mobali wana oyo tozobake homme démon fa kobomelo kopamba moto azokatakata moto asiliki ya ti motu ayeko mwasi na ye biseke mosusu aye toye na ye tokutani baye kolela biso wana ke soki ndenge nini mwasi na ye biseke papa na retard abi yo nakoboma oyo na retard ozobisa nga na kamwa discussion wana zwa mbeli ya tia mwasi na libumu hôpital. Est-ce que mutu mobali aza mutu aza na semence abo mutu na bonzambe mutu abo makazana mais c'est le diable nde mutu mobali okutana po ayebisi yo ke na retard nga na que période de fobota azwa mwasa chambeli na libumu amona lokola blague hôpital ekikozwa bizozo kona mwasa kufi ezali problème là aza na makala vous voyez ce que avant hier à Saloma bebo kabona déjà nous sommes bako yo kazo boma libala ba ce que yo kufa ya na bino mwasa kufa uzala na place na ye mais mabala bongo nzamba kabola bango association bongo nzamba kabola bango ba chef ande ngona nzamba longolo liboso na ba associé ande ngona nzamba longola liboso na ezana bana démon ezana bana autoboti démon azana homme démon femme démon na ba foyer na ba vie na biso tozana papa démon maman démon abomi combien na ba poison est-ce que on a za moto azana semence abonzambe aza démon satan a s'incarner na kata moto nde moninga na yo nde chef na yo nde azo sisa batu nyuso na misala na kata ba poison ko funda na ba chef
Satana, homme démon. Homme démon nyonso musika vina yo ache vino na retard a compliqué tala il faut tala muninga ni ngadi donner na zabona za na confiance à batu soutien banda nzamba révéler biso mateyo yo ya homme démon na za na confiance à batu te tozo sambela nazo pesa bana nyonso balanda ka pasteur Dieu donné mbote makambo yo etotisama mokilo kolinga ngote. Nous sommes dans le monde mais nous ne sommes pas de ce monde. Toza na biso na kata mokili nzaba tie biso mais tozo dépendre na mokili te bete ko lia ko mena no pe moza na ezota na oxygène na mokili ezo te pa nzambe une minute nzaba longolango oza poto comme salité tika ete nzaba délivrer yo.